bonsoir, ça dépend de l'ère fidèle internaute. Voyons Babassa, on a vu son avec communiqué la vie comme d'habitude. Merci pour la fidélité, pour partager, pour s'abonner. Bon, continuer vraiment pour tenir tout peu cause la cinématique de la télévision. Et comme ça, vraiment qui toque comme un cassi. Remerciement à la polo chaîne. La combo ya papi qui est là, qui sont mais sans oublier. On vient Lucas Style, je suis dans 4 à Londres, on a beau santé. Maman Jenda ya quand même futur député en 2023. Merci maman pour la action qui toque. Vous allez toujours continuer que ça là la carte il y a mboka tope pour aider ma maman veuve toujours longo ni na yo vraiment continuer bon on zamba boutique jamais ko pambola yo ba remerciement tope ba mbote na ngai na movie Dudu Kandolo na Canada directement fidèle internaute okota na basango etali mboka biso de na mboka président Edi Kaku tozali na to komeka ko solola c'est makambo etali actualité à la ina mboka la biso directement na kopesa mbote mbote mo mboka président Edi Kaku Mbote mama sefo sango nini mboka ah mama basango ezebele ya pasi pe ya ma ya mbona kota na basango na ko profiter na no ko pesa mbote na ba onyoso balinga biso de près comme de loin na pesi mbote na partenaire na nga numéro 1 wa soutenir kanga na tango nyonso ezala na moi mama Vero Anunga ngombe wa ko sala futur député na pesi mbote na mama Elisabeth na Paris na pesi mbote na Ketsa Moseka paya zwami na pesi mbote na Lumière Minengo paya zwami na pesi mbote na Mariana Pedro na pesi mbote na mwana mboka Eliezer Tambwe Mwamba honorable na pesi mbote na conseiller Dani Musangu oya biso epai ozwa mbabote belé na pesi mbote na bato nyonso oyo bazo soutenir biso de près comme de loin. Merci mon mboka toko tambala mboka na Mitali basango ya mboka na biso bandeko balandi mon mboka toyebite tomoni ba image moko ezali ko circuler na ba réseaux sociaux to pe na ba groupe WhatsApp ezali ete komona bino bandeko na biso ba imboka bazali ba président ba parlementaire debout bazali ya parti présidentiel kondungana to pe ko bunda entre bango na bango ou bien to kolo ba bitumba entre bino na bino kozali ko bunda to ebita faire wana ezali nini po lokola yo mtozali président ozali na kati ya makambo wana ko éclaircir opinion to pe ba yimboka ba comprendre qu'est-ce qui s'est passé parce que to moni ba blessure et salami to yo ki policier moko akufi intervention na yo ezali nini par rapport à dossier wana. Merci maman pour la mutuna ezali pasi pe mawa ezali pasi pe mawa na parti ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba IDPS oyo tango tozokende ba marche maya chassé à 50 francs tozoka bolango 3-4 personnes c'est-à-dire bateaka biso bolingo IDPS oyo boke marche omoni moninga kwei basusu bazongi pona kolokota mutu akwei bamemela mapeka bazokima ne mbao mezali te lolenge lelo IDPS ezala na opposition na ndenge lelo ezali na pouvoir nazoloba pasi mpe mawa o ngai mpe na temi liboso na bino nazali victime bayeli biso politique ya divisé pour mieux régner. Combien de fois bakaboli ba collectif ya ba parlementaire de vous et pas ya CG Kabouya. Combien de fois kaboli même ba d'hypocrite. Combien de fois on a cotisé des ordres dans kata IDPS. Na okotuna lelo mutuna marche oyo esalami mkolo ya samedi ezali marche ya disab oyo ezali dynamique de social pour les parlementaires debout parce que kaka Kabuya avant que de kasa ebiso muto 40 ko kozo musala te na IDPS muto 40 ko kozo musala te na IDPS mais la zone na Sainte-Thérèse
Félix n'a nous présenté. Azam, président à IDPS. À lobby, soki na je musala ba tubako utali banda ba étranger ba ya kosala awa ba congolais to pona âge ya mutu te même ozala âge nini eza makasi na yo nde kosala mais kabuya lelo akoyebisa biso ke mutu 40 akozwa musala te nalingi na bana ba président ya parlement de bande ko bolongola kitendi ya mwindu na miso na bino bolongola kitendi ya mwindu mutu wana lingi bino te bamongo azopesa bino akopesa $100 bokabola $1000 bokabola ekosalela bino eloko te botala acte euti kosala masika oyo soki lelo tokomi na niveau komona bandeko kotelemisa mwana mboka mokya mais ezali mpona nini mpasi eleki natali video mosusu bakombata moko batelemisi mpe nani mboso kodya eza mpasi eleki ngai etake président na parlement de bois nakoma nazoluka mbongo mpona kofaire soigner baparlementaire debout nakobenga bato na ngai te toza na kombata moko ya problème boyeboyeboye bato basute na ngai kabuya mokolo mo te omoni ngai na epano na osengo mbongo lokolo oyebi ngai te oyambaka nga te tosali marche samedi ntango tosali marche tokomi ti oya ngai nakomi nasali mission na ngai ezali ya kosala marche mpona dynamique de sociale ya baparlementaire debout bazali na makanisi ya malamu mpona bakombata oyo euti na mwana mboka beros epai ozali na canada na peso na mbote ebele bamakanisi ya malamu oyo Etienne Tshisekedi atikaki oyo lelo baetufa baberos lokola bazali banda balobi te tika tola mosalikani ebele bazoignore bazokomprendre mais bokocomprendre bongo ya kosutuka zela mama nazokoma samedi nakomi na oya tozalaki na bandeko tozali na bango vers 14h nazwi moto na longwe mpo babengaki nga quelque part epa ndeko moko abengaki ngai tokutana na ye azali député nazwi collègue na nga mboloko na collègue na nga Alexis tomati na moto toke kokutana na honorable wana bandeko na biso batikalaki kuna balali 3 jours totikali koyoka ata mokolo moko te ke baza wana mpona basala désordre na deuxième jour na bango nde bamoni moki ya ye basali video basalaki bazoba na moki ya wana bato bazokondane koloba na bango na moki ya koloba mambo ya IDPS non moki ya se congolais IDPS eza parti ya bacongolais natikali koyoka moki ya te na moki ya na monoko na r nyonso asoutenaka Tshisekedi bazongisele lupango ekasa akangaki ya moki azosoutenir Tshisekedi mais lelo bandeko lokola bamonaki moki ekomi problème basali makambo wana nazalaki te depuis samedi naza na ndako ezali mokolo ya lobi dimanche na butu plutôt nayoki makelelela bagroupe oyo tozali ya whatsapp oyo aloba bo ngai nazala mi observateur nalobaka nde liboso ya caméra na babiloko na wa bavosi banini wana linga te mosala nange eza kopartage information nde na partage bainformation mais koloba babiloko badiscussion beso na nasala yango te na comprena déjà ke mabe ezali nafandaki na mboloko place oyo nayoki collègue na biso moko abengi biso alo président edi oza wapi seja tie mituka awa babis tokende oyo ya mokonzi ya mboka azoyamba biso ana lobi c'est vrai atoni mboloko azala nanga nabi wi mboloko azali pase ngai nazwi telefone nanga napesi mboloko asolo aconfirme nde nga mpe nalobi te nakoki kokende permanence wana bote tika nabenga nanu na oyo nayeba nabengi Miguel ayebisi nga wi chef de l'état azoyamba biso lelo orke bandoki bato ya mitema mabe babengaki nga na telefone mpo bakende kobomisa ngai na bato tozalaki na bango
bino ke permanence te. Je préfère tozwa moto awa tokende. Tozwi moto toke kuna. Oya. Tokomi na oya. Kokita nazokita mama. Ba miliso batindelaki biso. Baba nina nkosenga mbongo eza te. Bakangi nga veste bapaso. Fala na veste de biso bomona. Pose nga pied levé. Veste bapasoli. Mbongo na nga ya garantie ya ndap. Ya garantie ya ndap. Na mbongo ya ba franc. Ekei. Moloko telefone ekei. Lisu makila. Loboko babeti libanga kutezo sala te. Démocratie te kola ke pa ete Tshisekedi yango. Mais toi qui va vivre au Kibomene pour ça, la Babi va reconnaître apparemment le président parlementaire de Bouté, va faire vraiment bien avoir kuya kuya, to éviter et lo kango ezani affaire ango parce que bien union so bobundilaka, to pe bolobilaka o etali ya malamu pour la mboka na biso po eze loko banda na bandaka la. Ya ko kamo eza ya komona ba président misusu ndenge ba beti bango, misusu akize bango ke baza ba kuya kuya et que baza ba étranger et que baza ba soutenaka Jean-Marc Abunda donc maman zo bi maman ebele mo na mboka. Deko na ko ma place la sollicité. Bazui, Bamususu, Bazar au Kakama, parce que événement ça pour les Amabe. Bamiliso, Bandekona, ça 3 jours place sur la bitubetral comme matin, ba fini mon tout ba sois tout. Kaka bato batindi, Babiso balobi que c'est Jésus, toke ne komata, ezane babis, ezane pona okende ko beta bato. Bake kuna, babeti ba combattant. Yo lelo soko bengi Miguel kuya na ide peso zandoki. Soko bengi obengi historien kuya ozandoki mboloko akanga na permanence wana te nani ayebi mboloko te na kati ya INPS oyo akoloba ayebi nga te azandoki nazozela bosala mpe émission po répondre nga nde tokoyeba bino mpe nazo alerte communauté nationale comme internationale toza en danger. Bakomi déjà continuer la mission partout. Babundisa biso pour lobini tete nzambe. Mais tant musubo moninga suna caméra te. Mbongo na ngekei, babiloko na ngekei. Mboloko ba téléphone ekei loboko ya mwana to éviter soki nini lisu kutulobi makilezo bima. Pona Cisco oyo biso to fani na yo, to liaka na to tambola na yo, oya ko trahir biso. Na bato musuku tu bayebani te na IDPS lokola ba Moïse ozoloba ke toyaki kobenga na ba faux président. Moïse yo yebani yo Moïse. Boyebani wapi? Na bato za na ba ya motole ndo yebani. Yo bayebi yo Moïse. Déjà basi benga te pa mutatinde lombo Moïse. Bon, tout le visite de Mino Kuna Oya et c'est ça qui va continuer sous soutien. Eza boye Kabuya a commis ça Fati azala la poche na. C'est-à-dire ceux qui mutolingo ke na la Tshisekedi, il faut passer par Kabuya. Il faut les par Kabuya. Donc biso nyoso toza ba combattre le rôle hier, ya we côté mais la biso té. Be parti za mal géré. Na zolo ba leo parti za mal géré. Azala politique ya ko diviser pour mieux régner. A diviser rabat pour régner. Ngai nazala tina ya eloko monte pa na yo na ba basala kitiale liste na ba pa na yo ngai etali ngai te ngai awa ngana yo guerre bandi na kwa taki otina ino sona kosuka Kabuya ozo mériter ko sala la tête de l'IDPS oyo yo sali lobby ya kotinda ba milice ba ko bundisa ba vrai président du parlement de elingo la sanine moi mbora qu'est-ce qui elingo la kisaboy olinga ki pasala Tshisekedi coup d'état et la risque olingi Tshisekedi te pour ba dégâts et salami wana ya grave. Motoune ezali mon amboka bande comme ça surtout na qu'est-ce qui prouve que zaki si quoi beninga lobi seja chemituka nazala ba vidéo oyo batu basali ke yena chaki mituka yena mutache batu bakende nazala quand même bon na makasi pona zoka we pa Kabuya te Kabuya mutapesa ngambo ngala kende na kela père de mbongo pona kaka na marchaki na fingi mutute atongi mutute na salele mutu mabete baswana ka bango na ba débat na bango na réseau sociaux ba mona ngati mais makambo na mbo comment eza moi soni comment la partie présidentielle bezo pesa ba asina bango il faut qu'on pesa parti na mutu aza capable l'homme intègre oya koya pona kosangisa ba combattant nyonso
lelo baselile eza ya kokufa kiti ezalaka te lelo bafédération basection eza ya kokufa tobetelaka yeka maboko baprésident bazokufela bana lokola nani o nani j'ai oublié encore son nom bakenda kotikela Kabuya nini ke mama na ya kufi qu'est-ce que Kabuya a fait merci qu'est-ce que Kabuya a fait Kabuya saleloni tobana kobetelo maboko tosi lokola mwana semi Kabuya tinda bato bakanga ya maboko babete ngondo atilelo mwana mbala aza na pasi na nini tolobaka yango te on était là mwana mbala azosouffrir tobanda bakobersa bino makambo Jean-Marc asali lobi oyo tobengani ye bapresa ebele bazobetelo maboko wana babengi nga mpa Kabundi te nakende kuna nga na boya kokende lelo boya version bato baza kuna baza bato ya Kabundi oyo ayebi te ndenge natake Kabundi eza na bemission eza na banini eza na donc pratique ya Kabundi nde ozokiseli biso lelo na IDPS nde Kabundi abandaki kotobola bapine Kabundi azokangisa basoda Kabundi azosabote bagarde républicain ezali politique oyo eyeli biso lelo mais toyebi biso oyo luki mikolo na yo etikali moke mikolo na yo etikali ozofingisa mokonzi ya mboka makasi 2023 pe kani mama aye na oya amoni ke bato oyo ayebi amoni bango ni kotelema kotuna bango ata abozosala nini soki ozali vrai papa oleke ozwa bato otindela bato politique akosala eyaka osolola na bango toyokana boye problème na bino eza nini to tokende na permanence tokende kosolola eza te kokende kozwa bato ya makasi baya kobeta bato baya koboma baya kobuka bamosusu maboko lokola peti na biso ya moki azolela azoloba mais c'est grave or il faut raisonner kosangisa bato mpo tozokende 2023 maponami lelo bokomi kobenga bato bakuyakuya même parti politique makasi nango eza bato bakota te yoka Tshisekedi soki bato baza na Congo te bakobenga président de la République parti po ezala fort il faut bato bakota bozwa na baterme na monoko bakuyakuya toyebi bango te bato ya IDPS bolati bango bakomi bato ya palu o bato ya PPRD o bato ya boye ezali politique ya mabe c'est pourquoi bato ya Kabila balobi ke bozalaki préparé te mpona kodirige bazoloba yango bongo biloko bazosala oyo eza nini un secrétaire général oyo Tshisekedi azali tata na biso yo ozali mama na biso mama asangisa bana mama kabola bana soki oyoki mwana azolela mutu pasi to problème benga ye ozoyoka pasi wapi problème eza nini noya kotindela bato bamilisi baya kobeta bato toya oyoka bakangi bandeko na biso mosusu baza bainocent oyo babundi te basali eloko te bato na yo aya tindaki nde baye kobundisa bato kuna babimisi desordre bavideo ezali toza nango na batelefone awa oyo balobi toye tobengani bango toyebisaki bango wapi bato aberos toza na bavideo ebela toza na bavideo oyo bamosusu babengi biso bafort président nous avons les images mwana mboka tolobela makambo etali pétition ya ministre économie tomoni pétition esili kokota intervention na yo ezali nini mpona makambo etali pétition wana nakoloba boye napesi nanu félicitation na mwana mboka Eliezer Tambwe Mwamba mpona likanisi azwi mpona kosukisa ministre oyo ya moyibi ministre ya moyibi lokola Katumbi ministre ya moyibi ndenge Katumbi babotelaki moyibi akokufalaki moyibi yo mpe moyibi akei asala biso plan awa ya 27300 tonnes ya chanchar oyo tobengi tamuso mbongo ebimi alie baye kobimisa mbongo 6 millions de dollars mpona basala intervention rapide tolia na décembre Thomson eye azwi bato ensemble bino nde bokoteka Thomson oyo oli apesa bato oyo basengeli koteka apesi bango te apesi bato ensemble nde bato bateki mpe bazoteka yango 2 fois prix oyo ezalaki basali peuple congolais boye banani oyo basali makambo oyo balibanie na Katumbi ke makambo wana esimba te
mais ozali ministre ya République démocratique du Congo ou bien ozali ministre ya Balibanien na Katumbi. Yango nazo encourager mwana mboka Eliezer Tambwe Mwamba kozonga nsima te. Botia libanda avant remaniement ya nalingi namona mbala ya liboso na Congo ministre akwei ezali muyibi wana ya ministre wana. Vraiment. Moi, je suis fait de détournement dans le EPST. Tout le monde est accusé pour l'histoire, pour faire état de détournement. Pour éviter détournement, et le roman est comme le verbe, c'est déjà au conjuguant. Dans le cas de l'émission, on a sali l'émission belé ya minene. Si na babosolo na politique na leki. Pour na kolobela makambo ya Tony Mwaba. Baesi so lelo ke lelo ba makambo bakabuya basali na IDPS eza pasi yena kabuti le mustonge kokende kozela biso batu ya libanda baya kokoma ba ministre na compte ya IDPS yango tozoka soni oyo bando sa partir te yango tozoka soni oyo bazana kati ya parti ya IDPS te bayi koya nalobi bazwi bambaye kosomba baposte na kati ya IDPS parce que nazoba makambo pourquoi toyeba nanu ntina ya IDPS ebundaki mpona kochange makambo c'est-à-dire bato bazalaki kotravaille lo babanda otravaille mabe biso toye lelo mpo totravaille malamu koleka bato babanda otravaille notre travail tosala bapratique ya kala ya badetournement oyo toyebi na mboka oyo na oyo kabuya azosala ya kobebisa bato oyo tobundelaka bantivaleur tobundelaka mpona koinstaurer état de droit ntango nalobaka nakomisi wili bakongawa bato bayebisaka nga ozokomisa moto apeperde ozokomisa moto apeperde lelo sikoyo toza wapi tolobaka ezala bato bataka biso oyo ozopinga Tony Mwamba yo boye nafingaka te nalobaka vérité sikoyo en contradiction lelo emonani te IGF aya asali contrôle yo lobi o facture oyo tofutaki ezali $120,000 alingi ete baboyi mpe tandimi ake na transco akende koverifie boye ofutaki ka $16,000 otindi porte parole na yo po boya kokalifie alingi ete mutu ya Katumbi wazotravaille na konti ya Katumbi eza kindoki te bobandi kindoki te alingi ete lelo ko mutu ya Katumbi nde mpe bato ya transco balalaka te baleki mpe na TV deja ye mabe deja lobi alingi ete aza na raison bino ofutaka na 16,000 apamba 120,000 wana toyebi yango te elakisi koza moyibi munene Tony Mwamba moyibi munene place no eza boloko tokodenonse otisuka mpo moyibi eleki yo lobi ezalaki ya 16 millions lelo yango mbongo tozoyoka eza soki ba 2 millions oyo batiaki na compte ya tournoi interscolaire batie ndambo na ministère ya jeunesse et sport batie mpe mosusu mpe na EPSP mpona ezalaki na compte ya bana classe ne bato babeta ya tournoi wana kaka kodetourne papa Félix est-ce que makambo toloba kolanda yango te remaniement longolela biso ye longola Tony Mwamba azalaka avoka akende makambo akosambela bato kuna makambo ya classe eza na niveau na ye te akende kuna yibi moi on a projet de développement il y a 14 territoires 145 territoires et ils allaient vraiment un projet mort en action Fachi 2023 intervention dans les alliés mini par rapport il y a projet on les alliés à développement vraiment il y a 145 territoires Congo depuis ezala Congo si lelo totikala komona na projet ya boyete totikala komona makambo ya boyete ezali kaka ba œuvre ya Tshisekedi wa Mulumba Tshisekedi wa Mulumba ndaye na makambo projet ya nini ya développement ya 145 territoires ezali projet moko oyo ko apporter makambo ebele na kati na mboka na biso ba kritika sala ba voyage ba investisseur ba royauté mais tant projet bazo tchango en action ba investisseur bazo ya
baloba makambo ebele contre Félix mais ayebisaki bino ke na 2022 nde bokomona baretombé ya bavoyage ya bandaki kosala lelo batie mpona relancement ya projet oyo batie 1,6 milliard na fonds propre oyo euti na mboka après kozela oyo bainvestir mpe bakoya mpo bainvestir bakoya ebele ntango mosala oyo ezobanda ekopesa bana mboka ebele mosala mpona kodevelope mboka na biso donc toza na président oyo alingi mboka oyo koleka ye moko me bato oyo azotravaille na bango nde balingi ye te bazosunga ye te yango nazosenga Roger le combattant nazosenga na Roger le combattant place aux alliés est-ce que mwana mutu aswede oyo bokechu oyo azanga forme un domestique aza na place ya kolala te un domestique oyo asakani na Tshisekedi après dit Tshisekedi liwa Roger le combattant bokobetelanga ye te eloko nini bozozanga bopasola ye libumu aza libumu lokola José Makila libumu lokola José Makila bokangelanga boketu bobeka ye Tshisekedi c'est un don de Dieu c'est un don de Dieu na vie information et na source akozonga ntango kufa yo nde ozokufa yo nde ozokende na sa mabele boketu naza na mposa guerre ya Russie na Ukraine ekote Europe mobimba totala place yo kokimela soko ya tokobanda kocumo bafinisi banda na aéroport ya nzili tina mponga mingi tokocumo bafinisi nzoto mobimba tyo kokufa malédiqué Ivoirien oyebi ata kokomata ite oyebi ata koloba te Ivoirien yoka lisobo esili koboma Tshisekedi mboko oyo kozala mboko oyo ekolimwa na histoire afrique elimwe pene na carte mema mboka toyeki mpe babi na 2023 élection kozala te toyebi te nalobi boye chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokwato mbulu azo se préparer en âme et conscience pour ma pona miezana ba bazo rêver lokola mususu ye wana Fayulu alobi akozala na match ya Léopard te po eza honneur à Tshisekedi ndoki Camerounais Sénégalais ndoki ozala te Léopard ekoleka ndoki bandoki 44 tokenda coupe du monde te tokende te lokola mboka na bino eza prêté po ekende yango wana ozoya meona kozala te ndoki nga atendant vraiment tokomokoma vraiment na suka émission na biso mwana mboka président edika toyi toza vraiment mot de la fin vraiment ya émission oyo par rapport à mamosusu tosili koloba te oyo kobakisa na bambote na yo vraiment pour que toshite en tout cas mawe eza makasi na motema mpona CG Kabuya kombata mpe combattante bipai nyonso ozali soki ozolandanga na bokeni on doit vraiment kosala effort Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobaki prenez-vous en charge on doit se prendre en charge mes chers collègues mes chers frères mes chères sœurs bipai nyonso tozwani to mise en charge po tolongwa na libulu oyo tozali oyo ezali esclavagisme misala ezali bazopesa bakombata misala te ti lelo via bakombata ezali kaka boye nalobi misala ezali na OCC baretraite ezalaka chaque année bato bazokufa mais ti lelo bayebisaka combien de personnes batindi ya IDPS bakangi badepo ya kabundi awa na lwala epa fifi masuka eloko nini eza nkabu yazo batinda ata bakombata kuna bato bazozwa kuna moins de 500 $ te toza na baisesa partout misala ezali boule na bango ezali te soit totindi bakombata na IDPS na misala bakoya lisu permanence te
mais lelo débauchage yango ekomi mosala mati dps mboso azoso bato na idps ezolobela bino eloko te bozobongisa parti bino bozobebisa parti bato wana bazokende kuna bazopesa bavie ezochange toki mpe bamisu bakosenga misala epa moïse katumbi bakombata misusu mais mitema esuki bango bakosala nini bozwi bandoki botyeli bango na parti lokola kabuye kaka ndenge azali mwindu ndenge motema na ye ezali nalobi bana mboka tolamuka fo tosisa likambo na kati ya parti napesi mbote na bebe climatiseur oyo bukumesa ya kasavubu napesi mbote na bukumesa ya kalamu kadima epai ozwami napesi mbote na DG Polesha epai bozwami napesi mbote na colonel Guillaume numéro ya téléphone plus 243 89 32 44 181 plus 243 89 32 44 181 benga pesa pe conseil tosengi conseil na bino lisungi na bino ekosunga biso bambote ebele na baye nyonso mpe topesi mbote te merci. Merci vraiment bandeko balandi toko vraiment na suka émission na biso merci ya kozala wana na betabilité bo continuer ko s'abonner ko partager na ko liker vraiment et ko sala biso kitoko makasi merci na Mathis azaki na sima caméra merci na Mike Vijaya de bandeko balandi compte moi vraiment comment ina une ko ya bye bye.